Assalamu alayki ya Fatima. Assalamu alaikum papa na ngai. Nazali koyoka ndeti bulembu na nzoto na ngai. Nazali kosengela yo protection ya Nzambe contre bolembu oyo. Oh Fatima, nasengi na yo omemela ngai dra ya Yemen na finika. Assalamu alaikum o mama nanga. Assalamu alaikum o mwana na ngai Hassan, nalingaka mingi. O mama ya lokumu, nazali koyoka o solo ya parfum ya malo. Lokola solo ya parfum ya koko na ngai prophète ya Nzambe. Ya solo ezali solo ya parfum ya koko na yo prophète. Azali na kati ya dra. Assalamu alaikum o prophète ya Nzambe. Okoki kopesa ngai permission na kota na dra. Tika kime ya Nzambe ezala na yo mwana na ngai Hassan. Ya solo kota na dra. Assalamu alaikum o mama nanga. Assalamu alaikum ya Hussein. Yo zali mwana nalingaka mingi. Yo O mama ya lokumu, nazali koyoka o solo ya parfum ya malamu. Lokola solo ya parfum ya koko na ngai prophète ya Nzambe. ya solo ezali solo ya parfum ya koko na yo prophète. Koko na yo azali na kati ya dra. Assalamu alaikum o prophète. Okoki kopesa ngai permission na kota na dra. Tika kime ya Nzambe ezala na yo o mwana na ngai Hussein. Ya solo kota na dra. قد أذنت لك. Assalamu alayki ya Fatima, Assalamu alaikum ya Ali. mwana ya profeta. Nazoyoka epai na yo solo ya parfum kitoko lokola parfum ya mfete. Assalamu alaikum ya solo ezali solo ya parfum ya prophète azali na kati ya dra oyo. Na Hassani na Hussein. Oh ntoma ya Nzambe, okoki kopesa nga ndingisa ya kokota kati ose ya dra oyo bozali. Kimia ya Nzambe ezala pe na yo o waliullah. Ya solo kota na kati ya dra. Assalamu alaikum o prophète ya Nzambe. O papa na ngai, okoki kolinga nga pe na kota na kati ya dra. Kimia ya Nzambe ezala na yo mwana na ngai ya mwasi, mosuni ya nzoto na ngai. Ya solo kota na kati ya dra. O Nzambe, tala oyo libota na ngai esantu, libota na ngai ya peto. Mosuni na bango ezali mosuni na ngai. Makila na bango ezali makila na ngai. Linga batu bakolinga bango. Tungisa batu bakotungisa bango. Loka batu bakoloka bango. Nga nazali kosala bitumba na batu bakosalisa bango bitumba. Pe nakoluka kimia
na batu bakolukela bango kimia. Nakozala ennemi na batu oyo bakozala ennemi na bango. Nakozala monguna ya ba oyo bakozala bangunya na bango. Nga nazali bango pe bango bazali ngai. O Nzambe, pambola bango, limbisa bango, kitisela bango mawa na yo, salisa bango, pe pesa bango bolamu, petola bango na bopetoli ya malamu. Nzambe alobaki, na bonene na ngai, pe na lokumu na ngai, nasalaki likolo pe eloko te esimba yango. Nakelaki mabele ya munene, nakelaki sanza oyo engengaka, nakelaki moi oyo engenga, nakelaki mokili oyo ebalukaka, nakelaki ba fleuve na ba océan oyo ba bato etambolaka likolo na yango. Nyonso wana po na bolingo na respect na botosi ya famille ya Muhammad oyo bazali na kati ya Dra. Angelo Gabriel atunaki Nzambe, O Nzambe, ba oyo bazali na kati ya Dra ezali banani? Nzambe azongiselaki ye eyano, bazali famille ya prophète Muhammad, bazali Fatima, papa na ye, mobali na ye, pe bana na bango mibale. Angelo asengaki Nzambe akita na mabele po ye pe akota na Dra. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alaikum, moninga na ngai toma ya Nzambe ya Muhammad. Kolo Nzambe atindi ngai epai na yo na ya kokitisila yo mapamboli mauti epai na ye, pe alobi na ngai boye. Pona bonene na ngai Nzambe nakelaki mapata olikolo, nakelaki mabele, nakelaki sanza engengisaka, nakelaki moi engenga, nakelaki mai pe na biloko nyonso ya mokili. Pona bolingo ya bato ya ndako esanto ya Muhammad. O moninga na ngai toma ya Nzambe ya Muhammad, okoki kondima ngai pe nakota na bino elongo na kati ya Dra oyo? Assalamu alaikum ya Aminullah, o ange Gabriel. Ya solo angelu ya révélation Aminullah, nandimi yo pe okota na Dra. Innama O bino bato ya ndako esanto ya Toma, Kolo Nzambe alingi alongola bino bosoto pe apetola bino epetoli malamu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Prophète Muhammad alobaki, ya solo pe na bosolo ya Nzambe oyo atindaki ngai lokola prophète, moto oyo akosakola sango na biso pe ba disciple na biso oyo bakolinga biso. Nzambe akopambola bango, akolongola bango mawa, pe ba angelo bakosengela bango bolimbisi. Nzambe ya Kaaba, ya solo biso na bashit na biso tozali balongi. O Nzambe ya Kaaba, ya Ali. Ya solo prophète ya Nzambe alobaki, bato oyo bakotanga hadis kisa, pe bato oyo bakoyoka esika bazali kotanga hadis kisa, soki bazalaki bato ya mawa, Nzambe akolongola mawa na bango. Soki bazalaki bato ya pasi, Nzambe akolongola bapasi na bango. Akoyoka babosengi na bango.